Lokote okokuta bato bazokanisa kaka mutu te alingaka bango ngato nyonso bayinaka bango bazokanisa bango bazaka na eloko moko bo bakangami na famille na bango ya kala oyo papa na bango na mama na bango azalaki kosala ya bango alors bazosilika bamemi yango bomoi na bango mobimba kwa nini baya na makoki ya kostope biloko wana te po ete moto moko azali wana azotia yango mafuta na kokabola eloko moko ya kitoko na bino. Alors thème ezali kopesa bisika te na diabolo, kopesa bisika te na diabolo. Alors nakanisi ete bozasi boyoka diabolo bamosusu baloba peut-être que diabolo azalaka te, eza kaka bato babimisaka eloko wana bakanisi bazoutilize yango lokola raison mpona badifikulte oyo bazomikuta na bomoi na bango. Alors bazo utiliser diabolo lokola esquisse. Alors wana oza na raison te ya koloba bongo diabolo azo exister parce que diabolo asolo azali. Biblia ezotangisa biso yango. Alors nakotangela bino na Ephésiens chapitre 4 nakotangela bino verset 27. Biblia elobi kopesa bisika te na diabolo. Omoni yango? Kopesa bisika te na diabolo. Kopesa bisika te to nzela te na diabolo. Alors bisika awa ezouta na mot grec topos elingi oloba eza espace esika moto akomesana to opportunité nguya to occasion mo po moto agir. Omoni azoyebiso kopesa diabolo occasion te po agir, kopesa ye opportunité te, kopesa ye espace te, kopesa ye bisika oya komesana nango te po azala wana nde bazoyebisa yo. Omoni alobi ko permettre yete azala na opportunité wana to occasion wana ya koagir te pona koagir na bomoi na yo. Omoni bato ebele bayebaka te ke diabolo aza solo, e Biblia ezoyebisa biso kopesa ye bisika te. Oyebi mo diabolo ezouta na mo grec diabolos. Omoni diabolos elingi oloba mofundi ya lukuta, moto ya lukuta elingi oloba lisusu mokosi moto oyo atelemelaka banzela ya Nzambe azalaka lolenge wana aza oyo atelemelaka banzela ya Nzambe. Omoni wana nde diabolo akobengami mokosi, abengisami maye na bakombo nyonso po ete azali oyo ezotalisa bizaleli na ye, ezotalisa kibomoto na ye. Mami elobi kopesa ye te, kopesa ye bisika te na bomoi na yo, kokotisa te na libota na yo. Omoni kopesa ye te opportunité ya kosala to occasion moko ya kosala na bomoi na yo. Et nakotangela bino elo mosusu Ephésiens chapitre 6 verset 11. Ephésiens chapitre 6 verset 11. Ephésiens numéro 6 verset 11. O ezanguya alobi bolata bibundeli nyonso Nzambe po ete bozala na makoki ya kotelemela banzela nyonso mabe ya diabolo misala. Omoni diabolo a utilisé ruizwana eza méthode oyo eza na grec elingi oloba ba méthode. Diabolo ala na ba méthode, excuse azala na ba méthode lolenge ya kosala banzela ya kokosa na ye o nde biloko ya mesana osala akosala na bomo ya moto po moto ayeba te ke yaza wana akobebisa bomo ya moto mutu azokanisa ke batu nde bazali na libanda nde bazosala makambo wana. Alingaka toujours kokota na bomo ya mutu po mutu wana bando tala ono eza papa na ye peut-être loko moko mama bango to ndeko na ya mwasi. Omoni po ete akanisa te ke eza ye diabolo nde azosala. Omoni Biblia ezoloba alobi bolata bibundeli nyonso ya Nzambe po ete boko kotelemela bakanda ba misala ya diabolo wana nde Biblia eyebisi yo.
Alors nakotangela bino elo msusu Acte chapitre 10. Acte chapitre 10. Oh, Kemona Nsambi. Acte chapitre 13. Nakotangela bino verset 10. Alobi, boya lobi. Oyo ezalaki. Paul apôtre Thomas azoloba yo otondisama na bakanda nyonso pe balokuta nyonso yo mwana ya diabolo yo munguna ya bosembo okotika te kotengamisa banzela ya Nzambe. Azoyebisa biso nani Satana aza ye mosala na ye ezali ya kopengwisa bato na nzela ya Nzambe, kopengwisa bato na banzela malamu ya Nzambe. Omoni azolobela awa ye monguna ya bosembo nyonso, aza monguna ya bosembo. Biblia elobi atondisama na bakanda pe mabe nyonso. Ingoloba bakokosa likundu, atondisama na biloko nyonso, atondisama na balukuta nyonso na bambabe nyonso oyo azosala makambo sans kokosela bato, sans kolaisa bato ke yende azala makambo wana. Eza lokola moto akogoyigoyi kotiala makambo na bomo ya bato. Alors oyo eza ba limboli Satana na ba phrase awa besipikeli biso ye alaki otindika moto oyo moto ayebaki te de ke diabolo nde alaki osalele, me bamisala na ye ntango misala ya karaktere ya Satana eza na kati ya moto wana. Nimero mibale alaki moto akanda, alaki yende alaki okota mabe nyonso, alaki numero 3 alaki mwana diabolo pe alaki munguna ya bosembo nyonso. Ye alaki kotengamisa bato na nzela ya Nzambe. Biblia ezoyebisa biso topesa ye bisika te, topesa bisika te na diabolo. Alors nazoyebiso boye kwete soki Nzambe apesi opportunité ya oyambe sikoyo. Alors nakotangela bino eloko 2 Corinthiens chapitre 2 na lombangu 2 Corinthiens numéro 2 nakotangela bino verset 11 alobi alors kotika te diabolo alekela yo, kotika te diabolo alekela yo kwete toyebi malamu banzela na ye ya mabe, tobosani te banzela na ye ya mabe, to bizaleli na ye ya mabe, lolenge akanisaka makanisi na lolenge na ye ya kosala makambo na ye ndenge asalaka, azalaka na perte, azalaka na makambo asalaka, akotindi kosala makambo ozokanisa teke yenda azosala. Alors makanisi wana mabe ezoya na motema mutu alobi sala boy, sala oyo. Omoni jeune moko boye alobi, moto moko alobi makanisi elobi okozwa mbeli te ochubie kamba moko kanisa ngo mwana moko. Alors ndenge dini ya kopesa makanisa boye. Alors tango makanisa boye ezoya pona mwana mo elenge muke. Omoni wana ezali likanisi kowuta na difelo to na moto ya mabe. Alors ya kokende osala ngo azoyeba te nani alaki otindika ye. 2 Corinthiens chapitre 11 nakotanga verset 9 siko epa na bino. 2 Corinthiens chapitre 11 et tango na alaki na bino et na alaki na bosenga. Désolé. 2 Corinthians chapter number 11 verse 3 verset 3, désolé. 2 Corinthiens 11 numéro 3. Alobi kasi nazali kobanga ete ke na lolenge moko boye lolenge Satana akosa Eva aza na misala na tino lelo kokosaka bato osala bango ke bayeba ke baza eloko te, okokuta bato bazokanisa kaka mutu te alingaka bango, bato nyonso bayinaka bango bazokanisa bango bazaka na eloko moko bo bakangami na famille na bango ya kala oyo papa na bango na mama na bango azalaki kosala ya bango. Alors bazosilika bamemi yango bongo na bango mobimba. Kwa nini bayana makoki ya kostope biloko wana te po ete moto moko azali wana azotia yango mafuta wana diabolo nde azosala ngo alobi
lolenge satana akosa Eve na lolenge na ye ya bakanda na ye na mabe na ye omoni misala mabe kuta bwanya ya mabe alobi alobi po ete molema na bino ezala corrompi te na lokuta na ye na simplicité oyo eza na kati ya Kristo. Alors ekatama kanyaka ebebisama epengwa nzambe alingaka yango te mpona bomoi na yo. Alors esengeli yo yeba nani diabolo asali. Okoki kobundisa motu te oyo yo yebi ye te. Okoki kobundisa motu te oyo yo yebi. Diabolo aza molimo bandeko. Soki olingi osala makambo molimo esengeli okomprendre lolenge nini asalaka. Esengeli oyeba ndenge nini molimo na ye esali. Biblia ezolakisa ye aza physique te. Mais soki omoni babiloko mosusu liloba esi etiela biso yango po ete biso toyeba ke oyo ezali diabolo. Malheureusement ebele bapesaka fote epa bato mosusu kobaka eza motu moko nde aza kuna azotala kaka motu mosusu peut-être dragon moko aza wana kozala lokwa. Alors soki bamoni wana balobi soki bamoni wana te baloba diabolo aza te liloba nzambe déclare ye. Okoki komona mizaleli na ye na kati ya bato okoki koyoka na kotangela bino eloko 1 Timothée chapitre 2. 1 Timothée chapitre 2. Oh alléluia. Et verset 14. Bozwa message au sérieux. Yamba message ya nzambe. For ye brethren become followers of the churches of bandeko bokoma bato balandi eglise ya Yesu na Judea oyo ezali na Kristo Yesu wete ye akendaki kopesa bomoi na ye na Yesu ata ndenge balaki epa bayuda. Alors wana eza 1 Timothée nga nazotanga Thessaloniciens, désolé na kotanga 1 Timothée chapitre 2. 1 Timothée chapitre 2 na kotanga verset 14. 1 Timothée 14. Alobi kasi Adamu bakosaki yete kasi mwasi nde bakosaka mpona kokweya na kosumuka. Diabolo aza na misala ya kokosaka bato wana nde musala ya diabolo isika aza spécialisé mpona kokosa bato kopesa bato information ya mabe kotia bango na nzela mabe kotindika bato na oyo eza mabe kokosaka bato faire sentir bango ke oyo eza kitoko mpona ngai. Mais soki asali yango akutaki ngongo elekaki ntango elekaki ekoma de retard azokosa bato. Akor okoki komona lolenge nini ndenge akotaka na lokuta na ye eloko ya liboso asalaka na kotangela bino yango na chapitre numéro 3 ya buku ya Genèse chapitre 3 na kotanga partir ya verset liboso okosepela nango. Ali nyoka alaki moko ya bibwele oyo ezalaki na kanda makasi ya kokosa atondisama na mabe alaki bongo koleka banyama nyonso ya zamba oyo nzambe akela kolo nzambe akela ayebisaki mwasi est-ce que nzambe alobaki ke bokolia te na oyo nyonso ya nzete ya elanga nini yango asali ye abandaka kotuna kotia mituna na liloba nzambe na nzela moko ya malamu. Est-ce que nzambe alobaki boye yo kokanisa alinga kaka bosolola na ye. Mais soki okoti na conversation na ye esi omoni alobi nzambe alobaki yango. Mais nzambe alobaki yango pourquoi yo ozotuna question ye azotuna Wait alobi Biblia elobi na verset 2 soki mwasi ayebisaki alobi tokoki olia nyonso kasi nzete oyo eza na katikati elanga nzambe alobi tokolia te mpe tokosimba te po ete nsima te tokufa. Alors wana nyoka amonaki ke mwasi wana ayebaki te azalaki nyoka mpo nzambe alobaki yango te peut-être ayebisaki mobali. Alors nyoka ayebisi mwasi bokokufa sirema te asali ke liloba nzambe akosala ete yo omitia na ngambo ya maloba nzambe
na bomoi na yo. Come on, don't Abi eske Nzambe okukufa te kende sala yango bato basalaka yango kende kaka osala wana nde alobelaki mwasi Biblia ezoyebisa biso ye akosaki Moni? Bambala ebele bakristo malheureusement bayebaka te ntango diabolo azoloba diabolo alobaka na bato ata bato oyo baza bakristo oyo bapermetaka ye asalaka yango alobaki mpe na nzela ya apôtre Pierre alobaki na nzela na ye epa Yesu alobaki na bato ebele atindika David atanga bana Israel. Est-ce que David ayebaki ke est-ce que ye ndazo ye ayebaki ka eza eloko ya malamu ye atie makanisi na motema na ye mais soki otangi liloba Nzambe Nzambe alobaki te ozwa biloko alors yo kobosana na ngonga wana omeka kosala eloko oyo eza mabe ye atundaka atiaka en question liloba Nzambe okokuta bato bazoluka kaka batia en question liloba Nzambe nazondima teke na asala yango malamu eza banoncroya mais soki mokristo akomi osala yango est-ce que Biblia elobi mpenda ke kozwa mwasi eza lisumu est-ce que Biblia elobi komela eza mabe ndenge nini yo oza concerne apropos na yango eloko moko na kati na yo ezoyebisa yo alors ntango yango ebandaki ye abandi kotia makambo moko na makanisi na yo alors lolenge wana nde abebisa babomoi ya bato yo kopesa ye bisika te alors liloba oyo ezouta na moto nyonso oyo eza consistant na liloba Nzambe te oyo eza consistant na ya Nzambe te esengeli obwakisa yango oboya yango orejete yango peut-être na lolenga malamu apropos moto nani azoye biso lisusu mpe na kasa nyonso wana nde kosala yango alors oboya yango mpe boya yango alors mbala ebele bato bakomprenaka yango boye te parce que bakomprenaka yango te bazopermettre ke diabolo asugere bango biloko alors bazoyeba te ke oyo diabolo nde azosala po ete bayebi makomami te Biblia elobi bato na ngai babebisami mpona Osée 4:6 alobi ete bazangi boyebi alobi komema na silence eza kozala détruit po ete bazangi bososoli inda koyoka liloba Nzambe kopesa bisika te na diabolo na bomoi na yo diabolo ayaka na maladi ayaka na lukuta ayaka na pauvreté bobola ayaka na kobanga akoya ntango yo ozososola makambo nyonso yo okopesa kobanga espasi te na bomoi na yo okopesa pauvreté espasi te na bomoi na yo yo okondima yango te eloko nyonso eza contre liloba Nzambe mpo na yo alors bakretien mosusu oyo baza na kanda balongwe na eglize oyo bazalaki mpona kanda bango bazoloba bazongumamela Nzambe bongo nini alolenga bayebi Nzambe te kosala bote alors nga na kobondela mpo na yo kendeko oyokinga sikoyo ososola ke diabolo moko aza libanda kuna oyo aza monguna ya bosembo moni aza monguna Nzambe aza monguna bolamu aza mokosi akoya po aya kokosa yo contre liloba Nzambe atelemela Nzambe ye moko sikoyo azolinga bato mpe batelemela abebisa bomoi bakanisa ke oyo eza mabe lolenge Nzambe alobi yango eza malamu asalaka ke bango basanzi ke oyo eza mabe lolenge Nzambe alobi yango eza malamu wana nde diabo kopesa ye esika te na bomoi na yo lolenge nini osala ngo oyebisa ye na kombo na Yesu bima awa diabolo banegosiaka na ye te diabolo basolola na ye okoyebisa liloba moko bima wana nde lolenga kosilana na diabolo alors osala yango malamu alors omona kobika bomoi na yo malamu mpe kosunga bato mosusu alors bamanifestation ya diabolo ekutama te lisusu na bomoi ya bato te omoni alors Nzambe akina mpona biloko wana moto nyonso ntango ayebi Yesu Kristo akokoma
akokoma zungu ya nzambe mpona kotalisa nzambe mpona kotalisa bolingo ya nzambe kotalisa makambo ya molimo ya nzambe wana nde ezali. Alors diabolo esengeli te azwa esika na nkembo na nzambe nakanisi mayangani oyo epamboli yo okontinue nango lisusu. Alors moto moko azoyoka nga sikoyo nano pesa bomoi na Yesu te lelo nakoyoka nga lisusu ezali nazosepela na oyo mosala nzambe alobi. Alors soki oyambi nanu Yesu te koyamba makambo okuta na nzambe te oyo eza opportunité nazopesa yo opesa bomoi na yo na Yesu Kristo. Soki olingi osala yango osala maloba oyo motema na yo oyo nzambe nalola na nkombo ya Yesu nandimi ke Yesu alami mwana nzambe nandimi akufa mpona masumu na ngai mpe asekwa na bawe mpona kosikwama na ngai. Sikoyo natatoli na monoko na ngai Yesu ya Nazareti ali nkolo ya bomoi na ngai mpe na kondima na ngai na nkombo na ye nayambi lobiko asekwa nayambi bolimisama ya masumu na molimo na ngai atondi nkolo mpona kobikisa ngai botami sika kolandisa maloba nzambe na nkombo na Yesu amen. Oye malamu na libota nzambe moni lola mobimba bazosepela ngai na se réjouir na lola. Alors ndenge ye na bokonzi ya nzambe na ngomba oyo wana eza kitoko. Alors yoka école ya base to école ya mobuku eza important. Alors ko banda oyekola mingi na bomo yo asiko yambi na Yesu Kristo akoko mona ndenge nini omikomisa na école de base na écran kuna zo avantage nango soki olingi okomela nga ba question à propos message otokaboli zala libre kotuna ngai. Alors email eza wana kende pe na site web eza wana. Alors c'est rassuré otuna mituna na yo. Alors biso tokomela lobi ya ndolenge nzamba